Uta mokili ekelama esalima mibu ebele o lelo eyebani te. Mbote pe boyeyi bolamu lisusu na bino bandeko balandi ya Vomo Television, etando ya bolamusi bayindo na pongi, etando ya bwania pe mayele ya bayindo, etando ya bonsomi. Matono mingi na bino na tango pe ngonga oyo bokopesaka biso na kati ya emission mokolo mwa lelo, esika wapi boyaka koyeba lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso. Tosimba penza babuku na bikomeli po na koyeba pe kokoma ete Mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso, konso mwa yambo, na sanza ya yambo, bopemi ya yambo, mobu monkama na 33, esika wapi tosili kokota bongo na mobu na biso ya sika, kolandela bongo manaka ya bokoko na biso bayindo. Oyo ekei kobalana bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo kati na calendrier ya bapaya, tozali bongo jeudi le 23 septembre 2021, kasi epai na biso tokoti bongo mobu na biso ya mokama na 33. Lokola tobandi mobu ya sika lelo, tobanda kokende ko calculer yango. Biso baye tozalaka bongo na ba nkokoso ya koyeba kino mobu ekokende kosila, bokomona ete biyano ndenge ekopesamela bino ya malonga. Kasi na bino mpe bozali komituna ntango nyonso, mituna etondi bino, bobenga biso kaka na ba numero ezali bongo affiche na se ya etano, to boluka lolenge bokokoma na siège ya Vom Television mpo na kozwa bandimbola ya malamu na maye oyo etali bongo calendrier africain bokoko na biso bayindo, mpo yango nde esika tokoyeba mikolo ya ntina oyo eleka na kati ya bomoi ya Bayindo. Matono mingi bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi Bayindo na pongi. Tokosukaka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka ya mokolo. Mpo nini te tokota okati ya mabota na bino mpo na kotombela bambotama elamu na babotami ya mokolo mwa lelo. Bo momesano na boyike totombelaka na banso bambotama elamu bisika bozali. Kimia Mfumu Kimbangu ekoka kobakisela bino mpenza mikolo ebele ebele na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisama ya bosila koya na yango na mokili. Tika tokende kokota bongo na libota ya Tata Mayele elongo na Nengwa Pusi mpo na kotombela mbotama elamu epai na mbasi na bino Nengwa Nsilu Mayele. Bango basila kobotama mpenza mokolo mwa lelo, yaya, kati na bisengo nyonso. Totombeli bino ba mbotama elamu, ba mutukulu ya mbote. Bokola malamu, bokokisama ya bosili ya koya na yango na mokili elongo na bino baye bobotama mokolo mwa lelo, bambotama elamu. Kasi mpo na kokanga bisengo biso moko te, tika tozonga kuna eteni ya regie epai ya Nkumu Ngala, totala bonzenga bwa bino mpe toyembela bino lelo mbotama na bino. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Matono mingi bandeko balandi ya Vomu Television, towuti kosepela bambotama elamu na babotami ya mokolo mwa lelo. Toyebi ete ezali bongo ya koyinda na kati ya mabota na bino, kasi nsima na biso kobima na plateau ya Vomu Television, tata mayele ndenge apusi bomilengela mpo tozoya Kolia makemba na wangila kaka nde boyebi biso tolingaka makayabu pembeni ekoka kozanga te eza pena na ntina mingi. Matondo mingi bandeko balandi ya Vom Television kati na bisengo na bino nyonso ba mbutukulu ya mbote. Tokosukaka biso na bino wana te soki tozwi te moko ya baliteya na kati ya rubrique na biso ya video du jour oyo Moko na moko toli kolakisa bino ntango nyonso lolenge milulu na biso elekelaki eteni ya Mbanza Nsanda. Tolanda maye balengeli biso na mokolo mwa lelo, tokutani biso na bino lisusu na nsima na yango. Tolanda. Makasi. Soki Mfumu Kimbangu tokokoba kaka kotika bango. Bakoba na bango mosala, batambolaka na mboka na mboka na mboka, bakanga bango te, ba mboka ekosila na kozika, bato mpe bakosila na koka na kokangama. Nde babimiseli Mfumu Kimbangu sikoyo programme, nde Mfumu Kimbangu balobi bazokende, mais lokola bato bazalaki na ignorance, Esengeli, esengeli motangisi aya mpo alongola bato nini? Ignorance. Ignorance. Soki bato tozali na kati ya programme ya Mfumu Kimbangu, tozososola Mfumu Kimbangu, tozotanga prophetie malamu ya Mfumu Kimbangu, Tokolikia ete biso bayindo tokobunga nzela te. Kasi na kozanga kolanda Mfumu Kimbangu à la lettre, na kozanga kolanda manaka ya Mfumu Kimbangu, lelo moyindo aza ko se retrouver te mpo ayebi te sikoyo asala nini? Asala nini? Kasi nzoka kolandela bileko bia tango, Lokola 430 ans ekokaki na 1921, lelo 100 ans sima ya 1921, totala 100 ans, tosalela yango analyse, nini sikoyo ezoleka? Na tango wana bango batumbaki ba mboka, bongo sikoyo epai na bango nini ezoleka? Mais ba mboka pe ya bango ebandi kozika. Est-ce que wana eza likelemba te? Hein? Yenge Kuzulu, Yenge Vatoto, Fumu Kimbangu. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomu Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi bayindo na pongi. Totondaka bino ntango nyonso botondi na ntango mpe ngonga oyo bopesaka biso na kati ya etando na bino ya bosomi Vomu Television mpo na kozelaka emission mokolo mwa yo na ntina ya koyeba manaka na biso bayindo. Bino baye bozwi biso na nsima ya ngonga boyeba ete lelo nde ebandeli ya mobu na biso ya sika konso mwa yambo sanza ya yambo bopemi ya yambo na mobu monkama na tuku 33. Soki bosepelaki na biso, tika tozongisa matondo epai ya tata Ntimba le superlatif absolu, bango basungaki biso kuna na nsima ya kamera. Mpo nini te tozongisa lisusu matondo epai ya Nkumu Ngala Nef Lumière elongo na basali nyonso ya Vuamu Television. Mpo na biso na bino tokutani lisusu na mikolo mizali koya. Totombeli na bayindo ya Felika ya mokili mobimba ebandeli ya mobu monkama na tuku 33 elamu okati ya mabota na biso na kombo ya Mfumu Kimbangu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te.